bien-aimé, ce qui te quitte, penza na kati ya makomi, to komo na tango rythme azokota na mboka na omi batu bakomo tuna o lisusu nani aeli biso na batu ni bazanga kate o lisusu nani aeli biso lisusu mtu mboka bila keli mabe awa rita tika kieti rita zwa kie akamba kie na mboka na ye azo kambe azo lakise lolenge ni na okiko tambola bien aimé de Dieu so tete na kati ya makomi ka na version na tina suka rita akendeki kokutana na Boaz na kati elanga. Et si quoi qu'il n'est qu'on manifeste le respect na ebele par rapport à maman Bopilo na ndenga za kokoche qui n'est qu'on grené il a ngana baninga o lokota pendenge bazo lokota o mizipa o mibomba a kokoche a la pisene ni no ki kotambola bien aimé biso bana lelo tozana makanisi o e devansa bato baza ba mpaka liboso na biso makanisi wana ndem tozo sala ke ba ouverture et zalaté na vie non maman zaki na makanisa mabete maman a coaché a évisé kende yé pazolanda azolanda azolanda azosala azosala jusqu'à ce que Boaz a tenu qu'il peut découvrir yé bana misala ba komi kotuna o kotuna na o lisusu nani kana kati ya verset wana soto tangi na chapitre wana soto tangi tina suka tokoye tokomona mo ba komi kotuna na o azanani o azanani o azamo abiti o azanani me femme wana kanga ki matoi yango te akendela ki ya kenda ki po asala pe na pokwa ayeli bokilo na emo eloko ale maman a likambu na ngai bien aimé et loko penza siko nazo tire attention place au Boaz a ki kotuna Boaz pas comment tire attention vers Ruth a comment tuna oyo nani a mona fille moko courageuse azo grené azo tia ba biloko na panier azo sala Boaz pas comment il flatté. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bilombo te na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bana ki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté les amis, difficulté y a loyer parce que tu foutes là et puis difficulté à foutre là-bas na Minerval pour te jeter au bandaki. Tu peux ça qui avance, mais tu calindam. Nazo banga que bana oyo baka ta classe, baka manango na soukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batunyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rompenga ba ndambo victoire. Ndambo li mette et puis ndambo l'état pèse ngai pour la bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu ndimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel soki l'état s'est décidé to mona sou ba fazer na zelate c'est difficile ya osala nga moko c'est pour ça na zo lancer appel na bana nyonso nzambe pour na classe ya bana oyo pour na loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyonso bazaki sensible pe bazana motema ko ba songa biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste aveni kombo nango eza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détails mosusu eza plus 243 89 72 32 229 nzamba pambola bato nyonso yo ba ko assister biso merci. Ndeko balanzi ya chaîne na biso EHP Media to tumeli bino mokolo malamu na komo na Yesu Kristo ngai mama na bino Rebecca Brigitte Kapinga naza toujours wana pona bino to kusani liboso na etando moke na émission na ngai ya solution yano naza wana na bino lelo to kutana to solola makambo ya Nzambe
makambo ezo me mabiso na grand thème na biso ya ouverture na ngo na ko sepela avant to banda makamba solo na biso to bondela na komo na Yesu Kristo ya wenzambe mokokisi na bilaka to komisio papa parce que za malama papa obateli biso okomisi biso lisusu na mukula lelo ngai na libota mobimba obalandaka chaîne na biso pe émission na biso ya biyano obateli biso obombi biso osepeli kokomisa biso na mukwa lelo oepargne biso na badanger obundeli biso bitumba oyo tozomona pe otozomona te na komo na mbuya na Yesu Kristo. Amen. Bien aimé de Dieu, naebi ke matin na biso ya lelo ekokwea na mabele malamu ekokwea na mabanga te tokusani lisusu liboso ya etando moke mama papa yo mutu oso desesperaki oza na mutu ya kolendisa yo te ya kotalisa yo nzela oyo okoki kolanda te tozokoba kodesespere te teme na biso ezali année ya ouverture toza na année ya ouverture lolenge nini okoki ba ouverture oyoki kofungwamela yo soki ozotambola sembo oza na respect vis-à-vis na bakolo vis-à-vis na babokilo vis-à-vis na bapatriarche vis-à-vis na bakambi na yo vis-à-vis na mobali na yo na mwasi na yo respect mutu ekosala te ozwa ouverture bien aimé ndeko oyo azaki na respect na kati ya mariage na ye malgré asi abungisaki nyonso atikalaki kogarde bokilo na ye respect mutu esalaki ke azwa susu ouverture akuta na bolamu mosusu ya makasi lisusu koleka liboso na ye bongo sans plus tarder toki kotanga na makomi na nzambe totali na Rite chapitre 1 na verset 1 totangi na kombo na Yesu Kristo. Rite chapitre 1 verset 1 j'ai lu au nom du Seigneur. Amen. Du temps des juges, il y eut une famine dans le pays. Un homme de Bethléem de Juda partit avec sa femme et ses deux fils pour faire un séjour dans le pays de Moab. Le nom de cet homme était Elimelech, celui de sa femme Naomi, et ses deux fils s'appelaient Machlon et Kiljon. Bien-aimé, parents de Dieu, il s'agit ce que papa ou na maman ou bakende qui vont au bakima kinzala na mboka na bango bazaki ba Moab bakima kinzala bakei na Bethléem. Bien aimé, tant ou papa ou na nini kozo nga mon kesima tant ou papa ou Elimelech tant ou zo moi si na e bakende papa ou azaki pe monsal na nzambe mais a consulta ki pe nzambe te atuna ki volonté ya nzambe te azwi libota na ye lokola bakima kinzala bake na Bethléem. Bethléem elingi kolobe te mboka ya bilei mboka ya misuni mboka wana ezaki na nyonso ezaki na bilei nzala ezalaki te bake refuge na mboka wana mpo baliaka. Bien aimé, eloko nyonso avant kosala yango efozala na respect vis-à-vis na bapatriarche na yo vis-à-vis na nzambe na yo papa oyo soki tolandi tomanioli makomi oyo papa oyo mpe azaki mosali na nzambe mwasi ne mpe azaki na eyokeli ya nzambe mais lokola mobali azali chef ya famille azali chef ya mwasi na ye azwaki liloba mwasi arezistaki te bakendeki kose retrouve na mboka ya misuni mpo baliaka totangisu na kombo na Yesu. Ils étaient Ephraciens de Bethléem de Juda. Arrivés au pays de Moab, ils y fixèrent leur demeure. Elimelech, mari de Naomi, mourit et elle resta avec ses deux fils. Bien-aimés, parole de Dieu, tant bazo tangi la biso, bazo sa biso que Elimelech liwa eyaki kozwae. Bien-aimés, na makambo nyonso ndenge ozo sala, il faut qu'on consulte Nzambe. Il faut qu'on consulte Nzambe. Ce qui est Elimelech a consulté Nzambe, il n'y a pas de côté pour ce qui est de côté. A consulté Nzambe, il a qui m'a dit Nzala, mais il y a ma bête qui est de côté pour comme la bango, vaut mieux balia, mais ma bête coûte à bango. Il y a un salaire, il y a qui bango. Les paroles de Dieu, ça veut dire que vaut mieux un morceau de pain sec avec la paix. On a balanda qui me souligne, ma consulté Nzambe,
parole de Dieu lobi Naomi atendeki kobungisa mobali na ye na mboka wana to pousselle sous le son d'Amie. Ils prirent des femmes moabites dont l'une nommée Orpa et l'autre Ruth, et ils habitèrent là environ 10 ans. Bakei kokutana na basi na mboka o bakendeki. Bakei kokutana na basi Basiwana Orpa na Ruth bakutana basiwana balingani bavandi lisusu na basi na mboka wana tokosani. Machlon et Kiljon moururent aussi tous les deux, et Naomi resta privée de ses deux fils et de son mari. Puis elle s'éleva, elle et ses belles filles, afin de quitter le pays de Moab, car elle apprit au pays de Moab que l'Éternel avait visité son peuple et lui avait donné du pain. Bien-aimé Bandekoyo, tant babungi si bon moya mobali nae bana nae pe babali kuna bana nae balenda kina basi na bango pe liwa eyaki kozwa basi na bango batikala kina mama bokilo na bango Naomi tokwe mamo na verset 5. Batikala kina bokilo na bango Naomi. Naomi atika ki bango te. Azaki toujours pour encadrer bango. Bango bazo considérer loko la mama bokilo ba avanda ki nae penza bien. Bien bazaki toujours pour devoir ye ba respect. Mama atika ki bango te. Malgré mi bali basi ba kufa ki. Bana wana batikala ki na mama bokilo ko skolele bilamba ko lambela e ko pesa e bazo s'occuper na bazo pesa e nyoso mama ya ko sukola, mama ya ko mela. En tout cas, bah, ce qui pas qui na maman wana très bien. Pe monter ma maman na kati, bango ba ye ba kite. Maman pa ye ba ki monter ma na bangote. Nous to pousa ni les soussous. Elle sortit du lieu qu'elle habitait accompagnée de ses deux belles filles et elle s'est mise en route pour retourner dans le pays de Juda. Bien aimé, maman na likambu yango wana ndeko oyo alinga kozonga siko na mboka na bango na Juda. Alinga kozonga maman a tiki babo kilo na e, maman telemi na nzela. Bien aimé, maman telema ki na nzela. Nazo pousa na penza makasi, tolbo na nanga na boke binyoso. Maman ta wa pousa na ki, basi ya bana na ye balandiye. Basi ya bana ne balandiye, na kolela. Maman, ok, yo pe komi ko kendo tika biso. Maman komi kendo tika biso. Maman ok, yo pe tosi to mesene ki. Non, bango peut-être na makanisi na bango ezaki ke mama vanda na bango mama kufela na mboka na bango bakunda mama na bango ndeko tokusani lisusu tokita tokita. Naomi dit alors à ses deux belles filles, allez retourner chacune à la maison de sa mère, que l'Éternel use de bonté envers vous comme vous l'avez fait envers ceux qui sont morts et envers moi. Naomi a ebisi basi ya bana na ya lobi mutu na mutu sikoyo azonga epa ya baboti na e lolenge tovanda ki malamu na na mibali na bino pe na lolenge bovandi malamu na ngai. En tout cas Naomi azaki flatte na ba caractère na bango sikoyo alaki pe bango malamu ne ndeko na wana ngina ebiso evandelo bavanda ki Naomi azwaki bana basi na mabete liwa nde mutu esalaki ke ekabola bango. Bien aimé, dans le Cambounion, ce que vous avez consulté, vous avez Nzambe, et oyo ke la baye baza liboso na bampaka. Bongonde, okozwa ouverture, moko songolo liboso nae. Wa tant que kusani Naomi azoye bisa bana nae, babokilo nae, bokende koye bisa, bozonga na mabota na bino, bopesa sangonde to vanda ki malamu, bana basio bazaki ba Moab. Moab, ezali bato bazaki na babazaki ozwa na malédiction na se ya bilakeli. Bien aimé, malgré bazaki na se ya bilakeli bavanda ki na mibali nde ndako moko liwa pe lokola ezaka naturel liwa yaki kozwa mibali na bango na nayebi soki lokola oza na elakeli mabe nzambe aoki kosala o faveur te ovanda pe na ndako ya libala. Ouverture songole yoki kozwama par rapport ya respect oyo oza nango na mabolongo na ona sende ouverture
Que l'Éternel vous fasse trouver à chacune du repos dans la maison d'un mari, et elle les baisa. Elles élevèrent la voix et pleurèrent. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Ndeko oyo ayambi bango babi apesi bango abeze bango alobi bokende malamu mutu na mutu akende abala po bozana mubilenge boki komikanga boete bokende bozwa mibali bobala mutu na mutu azonga nga pe na kei na mboka na ngai babi makomie lobete bana basi oyo baleli na omipa leli bana basi oyo balobi na mama bokilo le vin de l'autre vanda kino alolenge aboyi. Mama, biswe senge tokende. Na mama bino. Boza bana mike. Boki komikanga boete. Botikala bobala. Botikala bobala boki kokende te. Botikala na mboka na bino. En tout cas Naomi aboyaki. Par insistance. Ya bana wana. Moko alobi na mama bokilo maloba malamu. Me mosusu wana zaki lokola epe. Azo tambola na moto amuninga. Ndenge tomona kana nzela bamini bale bazotambola moko azondima likambo tina kati naye mosusu azondima pe likolo likolo azolela pe ya lokuta amoni ke balibere bango vomi atikala naye atikala kosala bavi naye me aza kozela euta na monoko ya mama bokino tokusani. Naomi dit, retournez mes filles, pourquoi viendrez-vous avec moi? Ai-je encore dans mon sein des fils qui puissent devenir vos maris? Retournez mes filles, allez, je suis trop vieille pour me remarier. Et quand je dirai, j'ai de l'expérience, quand cette nuit même, je serai avec un mari et que j'enfanterai de fils. Bien aimé, Naomi alobi na bango botikala. Pamba te na kati ya libunga nga oyo. Nazali susu na bana te mkolonini na sina komi mpaka mkolonini na kobota bana bana babala bino lisusu. Botikala. Nende ko mwasi oyo Orpa ayeki kosepela. Atikali na ye Naomi lokola mbela wana ezalaki ya ye Naomi Rit alandi Naomi. Donc, on a dit que les gens qui ont été en train de se faire, ils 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 ont été en train de Naomi dit à Rit, voici ta belle sœur est retournée vers son peuple et vers ses dieux. Retourne comme ta belle sœur. Ruth répondit, ne me presse pas de te laisser, de retourner loin de toi. Où tu iras, j'irai. Où tu demeureras, je demeurerai. Ton peuple sera mon peuple et ton Dieu sera mon Dieu. Bien-aimé, maman a le cambon à ce secours et vandiwana. Naomi a le bien à Bokilo nae, kosa la te kotindi kangate na zonga. Et si koyo kokende, ngape na kokende. Peuple na yo, ni bota na yo kozala pe ni bota na nga, bakitani na oba kozala pe bakitani na nga, nzambe na oba kozala nzambe na nga. Naomi azalaki, mwasi yo azalaki kobanga nzambe, pe na mboka na bango, bazalaki kosambela. Bolamu na nzambe ezalaki penza na mboka na bango, Naomi azalaki kozonga, tango bolamu pe etalisami pa na bango nde Naomi akomaki kozonga. Ndeko oyo lokola zaki na vision alandi na omiti na suka esika oyo ouverture ekendeki kopisala melae nde siko Naomi akomaki kokoche belle sœur na bien aimé soko zotambola na vie oza na coach ya malamu te okokweya soko zo regarde za fixe pa na nzambe te okokweya bien aimé il faut ozala na respect ya ba patriarche na yo lokola Ruth a manifesté qui amour PV a manifesté qui amour yena bokilo nae na respect vis-à-vis na bokilo nae alanda ki bokilo nae tina suka bien aimé ceux qui to kiti penza na kata makomi to komo na tango Ruth bazokota
na mboka Naomi bato bakomo tuna o lisusu nani aeli biso na batuni bazanga kate o lisusu nani aeli biso lisusu mtu mboka bila keli mabe awa Rita tika kieti Rita zwa kie akamba kie na mboka na ye azo kambe azo lakise lolenge nina wakiko tambola bien aimé de Dieu so tete na kacha makomika na verso na tina suka Rita akendeke kukutana na Boaz na kati elanga et si quoi qu'elle ait manifesté la respect na ebele par rapport ya mama bokilo na ndenga za kokoche kende ko grené ilanga na baninga o lokota pendenge bazo lokota o mizipa o mibomba akoche ala kisene ni no ki kotambola bien aimé biso bana lelo tozana makanisi o e devansa bato baza ba mpaka liboso na biso makanisi wana ndem tozo sala ke ba ouverture ezalate na vie non mama zaki na makanisa mabete mama akoche ye ayebise kende ye pa zolanda azolanda azolanda azosala azo sala jusqu'à ce que Boaz a tenu qu'il ne pouvait rien. Bana misala bakomi kotuna kotuna na olisusunani kana kata verset wana soto tangi na chapitre wana soto tangi tina suka tokoye tokomona mo bakomi kotuna na azanani mais femme wana kanga kimatoi yango ta kendela ki ya kenda ki po asala pe na pokwa ayeli bokilo na emwe loko ale mama na likambu na ngai bien aimé eloko penza siko nazo tire attention place au Boaz ayeki kotuna Boaz pas comme on tire attention vers vite akomo tuna oyo nani amona fille moko courageuse azo grené azo tchen babilo ko na pani azo sala Boaz pas comme il flatté alobi bozwa mwana mwasi o balesi kama ona basali pe mwana mwasi alongwe na kolia na basali ayoli esika moko na Boaz pe nyonso azomemela bokilo na ye barapport azoyebisa ndenge elekaki pe bokilo na ye alakisi ndenge na okota na ndako ya Boaz na kati ya ndako ya Boaz wana Boaz akendaki te kende azofiance mwana mwasi wana akotelaki ye na ndako barapport ya mateya o mama bokilo azalaki kopesa bien aimé année au esa année à ouverture respect nayo na amour nayo ndem te ko sala ke mutu moko be songolo akamisela yo na ko kotisa yo na année au ya ouverture apesa ba ouverture moko fumwa mela ni sala e fumwa mela yo ba voix moko boe ba mbongo e fumwa mela yo ta auta la mwana za ka respect papo ya za ka respect kopo e fumwa melinga na kotika ete soit voyage je fais ça même dans la côte cigarette ma coach au mutu moko yebi ko garder secret à mon tour a tie au comme soit secrétaire PAE soit à connecter pe na mponja mboka a ko connecter ona ba continue sous chaminé na mboka par rapport il y a respect na yo respect na yo ko ta la tête aux étrangers mon fils wana zaki Moabit bazaki na babila keli mabe boni boni ya kende ko kuta na Boaz yeme Boaz a kokuta na na pona respect na yo ndenzambe a komettre Boaz na cœur na ye po okoma mwasi ya Boaz po Boaz a pambola yo po Boaz a fungolela ba porte ya misala pe ya mbongo bien aimé komona mutu nyonso mukete mama bokilo na ngai a koza na ndo kitande nga zala bona zo tsingama na nga boy bona zo tsingamela biso boy mama na mama bata tsingama kite mwana la kiseki ke azaki respect ya ngwana akende kubika bolamu na nzambe kino na mboko bakendeki pe soko suki si na suka ya bible na suka makomi bazo ebisa biso ke Boaz abalaki pe Rit a botaki Rit a zwaki ba ane nyonso o ya perdre na mboka na bango ya bato baza na bilake li mabe akaki pe kobota tala mobali ya Rit akufi atikaki Rit na mwana te me na mboka na Rit ya kobota mwana Naomi akomi kobokola Naomi adopte Rit lokola mama na ye Naomi abokolaki lisusu mwana wana pe Naomi akufaki na esengo esengo ya Naomi ezaki komble parce que mwana malamu to mutu malamu alandaka nzela oyo bapesa ke mutu malamu ayebaka nyonso ye mokote
Donc, bazo linga ba connecté yo na likambo moko be songolo yo somoni kaka mabe o ezali boso bien aimé au corps sur terre année o ezala ané malamu pona yo yo mutozo ka parole de Dieu na popa lelo na komi na koke kochité nazo remercier balandi nanga nyoso o balanda kibiso o ba ekokota na ané oyo ya ouverture ané ezala malamu pona balandi nanga nyoso o bazola nanga na poto au bazola nanga na mikili ya bapaya na Kishasa wa na RDC au bazola nangai bande ko balandi nangai au babenga kanga mingi na ebike bolinga tape mission nangai makasi bolanda kango makasi au bazolinga ko contacter ngai na WhatsApp na ebike mikolo bozomo nangai te telephone nangai ezwa ki problème epanzana ki soki olingi o contacter ngai ozunga na allo allo ba telephone na biso ya mike plus 243 85 36 53 8 Oui, couronne de vie et qu'on a réservé pour Nayo parce que au lieu toujours pas de sangou malam ce que ça la qui chaîne haute en tout cas bébé c'est à tout le monde à tout le monde à canada église n'a pas venu tout ça mais on tout ça qui est tout comme à poto tout comme angola tout comme à asie tout comme amérique en tout cas maman nous avons on a comblé beaucoup de bénédictions au nom de Jésus Christ na kosenga balandi na ngalo so to bondela to bondeli parce que to bandaki na losambo to sukisape na losambo yao ezambe mokokisi na bilaka to rendre grâce et pas na yo papa aux paroles na biso alelo ebimi ebima ekoya na mabele malamu kolopete ebota mbuma ba ouverture esalema epesamela na mabota bana nzambe nyonso o balandaka émission oyo papa le kumukembo massage je vais au mboka na yo parce que dans une bac ozo bomba moko moko na makila Jésus-Christ ozo épargner moko moko na ba danger dans la puissance de Jésus-Christ amen. Bye ce qui souhaite tout le monde en embalasse bye bye.